Ah oui. Ah oui. Bana poto bana mkili mubimba. Soki wemoni susu papa liwa pembeni na bino. Seke problem, seke diambu kele. Problem angoza nini? Info says nzonzing ezo continue ko pompele bino toujours ba film ya kanda pe ya somo. Karate bozo sepela na bandaku bipai bozwami na bavili nyoso ya mkili mubimba bozwami bozo sepela desha na nini? Nivo film oyo ekomami epe ya papa liwa realize na enforces nzonzing epe ya ye moko tonton mwinga garso serie mobali ya mwasi moko mwasa ngonani azanana te. Emane, alors na singi na bino nini? Bosa bone, massivement na enforces nzonzing. Ba fani ya papa liwa. Parce que nous sommes les gars papa liwa. Ndenga na sipuli saka bino na bandako. Bosa bone, massivement na kati ya enforces nzonzing. Pobota la ba théâtre ya bien, ba théâtre ya somo. Badram, suspense, rire, ni oso eza na kati. Na filme oyo, titre na monini, Vie Jérôme. Vie Jérôme ezo ya. Na lakibino Vie Jérôme ezo ya. Kalate enforces nzonzing ezo yindi sa deja po ezo realize mu bange na filme. Vie Jérôme, oyo ekomami pa ya ye moko papa liwa me réalisé na enforces nzonzing ya ye moko tonton mwinga enforces nzonzing ya uli sionga yebisa yebina tubonga makapona ye yebalobi nzambe ya Strasbourg zoen kiambi nzambe ya Strasbourg. Kalate bozo sepe la film na bino ezoko ya Vie Jérôme. Frère Richard Madeka, Madeka ba Richard na kati ya London mboka batu ya listo ezoko zate mituna. Ebi makapamba te soko zate mituna na sanaka wapi? Bangundu, Congo Central. To wapi? Soko zalaka na poto, ifo zala au. Yoka bata poto, soko babandi au. Jean-Claude Trekede nzete ya mbongo, nakati ya Belgique. Ale pitons! Vye nanga moko propre nakati ya Belgique. Kalate bozo sepela. Na moni pe bongo, eh? Vye nanga bobo zanu. Noël. Vye nanga bobo zanu Noël. Bambo telo yebele yango wana. Di monde mvuama nakati ya Italie. Vye nanga di monde mvuama nakati ya Italie. Yo ozande di monde mvuama nakati ya Italie. Ovandisa makambo. Vye nanga jano ngandu nakati ya Lyon. Mfumu wa Lyon. Vye nanga jano ngandu. Mfumu wa Lyon. Bovandisa Lyon. Bukonzaka Lyon tilelo mutu moko bimakate yona vienanga Claude Mutoba mfumu ya Lyon vienanga Sele Dibois nakati ya Peiba bambote no ya yongwana vienanga Litonzau nakati ya Italie les grands souvenirs oyo mundele andima nakati ya Italie papa liwa akolela bino mabe mama nanga Esperance Silva motema ya papa Mango Silva nakati ya Lausanne na Suisse bosa boni po kalate filme na bino zoko ya bosa boni ni forces nzonjing filme na bino tonto Jérôme ezako ya mama nanga Lili Mokoli mère double mama na Layel nakati ya France na bosa ni pete pembeni nene moni mwana na ye moko Lumpungo Niclette nakati ya Paris bambote no yango wana Paola Schengen de London mwana mwasa boya mbindo
mwana mwasi moko solaka ni bien Paola Schengen Naomi Black Line de London petite sœur propre Naomi Black Line de London papa lui a lubina bine bo s'abonner na info 16 nzonzing hein ne sacré kabaute na kati ya Paris petite sœur propre papa lui a lobi bo s'abonner ebele na info 16 nzonzing frère nanga Kalusha Alexi hein motema ya mama aimé j'attends nakati ya Belgique frère Kalusha Alexi azoko bimisa album na ye ya kitoko bo consommer yango na comprendre que frère nanga Kalusha nde ayiboko yembe la mkolo yemba pona nzambe hein angaye na lela angaye liste bimaka pamba te Junior Mantone a bière de Lix de papa Liwa nakati ya Kasavubu nakati ya mbona miki likuna nakati ya Canada na moni bongo nani Cédric Nkiamba, Saloche Nkiamba, c'est dans le Canada. Bana poto, bana Canada, boke ne kose faire coiffer, boke ne kose faire bo ou belle, na Saloche Nkiamba, Junior Mantone, yebi sa Cédric Nkiamba, ke papa liwa lela ye mabe, nazo ko lela bino toujours, na ma inami sou quoi, hein? Mama nanga Thérèse Poso, salle de fête les quatre filles na kati ya Paris, papa liwa lobby, hein? Bo consommer film na bino kalate bo s'abonner pe belé bana bana poto ya nangai propre grande sœur propre yo nani Francine Samantha la mama de Joyce a montré ya Paris papa liwa akole la bino mabe Junior Maki Bamba na kata Mauritanie je ne moko sola kané bien Junior Maki Bamba na kata Mauritanie papa liwa lobi o sola kana yo trek trek kitoko Rissi le Matadien, chanteur de charisme, chanteur professionnel, Oazali Kosali Labino, Maxi Single Naye, paradoxe. Maman na Maxi Single, Rissi Matadien, Ayembi. Ayembi nini? Moi non, balio yo, Ayembi, kitoko. Kabo se boulembi pe, papa Bukambetu. Souka na plan, Bukambetu. Kabo se non, maman na mabe, Bukambetu. Souka na plan. Bon consommer al disque na bino buka plan na pointe buka buka mbetu na pointe ya yemo ko kabose bulembi suka na musicien suka na chanteur Sandrine Diana nzambe ya kabelo Sandrine Diana nzambe ya kabelo na kati ya France pembe na ina moni muninga na ye Nisha Mabenga mwasi ya die maluenda na kati ya Luanda papa lioko lila bino mabe mama mimi sungu mutamba motema ya papa Willy Mutamba na kati etazini na fondation na bango mubimba bosambela papa pone process nzonzing pour qu'il est toujours liboso évangéliste le fou de Jésus na kati ya na kati ya Belgique na boni pembeni na ye basale ya nzambe lokola mama ofrande nkolo na kati ya France Céline Nabiso Église Nabiso Mubimba papa liwa alobi bo s'abonner et bénir monsieur évangélique hein les yeux de l'Éternel na kati ya France pe Belgique papa liwa alobi nabino bo s'abonner et bénir film ezoko ya na kati info 16 nzonzing Prince El Matador le grand chanteur na kati ya Afrique du Sud asoko bimisa disque na ye Prince El Matador grand musicien grand chanteur mignon garçon bon consommer qualité disque na ye et ce kobima papa lui a ko lebino mabe Belinda Mambuyi moi ce qui toko na kati ya London papa lui a ko lebino mabe Lubelo bienveni Lubelo bienveni vena nga moko boye na kati ya France papa lui a lobi bo s'abonner Belinda info 16 nzonzing pe bo soutenir artiste lebino papa liwa Lubelo bienveni na kati ya France papa lui a ko lebino mabe Mimi Ley Ntimba ya Mpovisa Tina Ley, na kata Espagne, na Villa Sebastian, mwana mwasa so la kane bien, papa liwa kone la bino, tre kitoko. Na lo bali susu nini, filme zoko ya, na kata info 16 nzonzing. Bosa bonne ebele, mama anin kembi, mère double, mama na enji, na enjo. Pembene na ina moni, Mama Nabiso, Bijou Diomi, Motema ya Jamul Kanza, Orbrit.
na kolela mabe bo soutenir toujours papa Liwa na zawana po na bino na bosa ni bino te bo soutenir papa Liwa na déjeuner en Simba maman Bolamo na kata France na ville Saint-Étienne bo soutenir papa Liwa azawana po na bino buya bo s'abonner belé na info 16 nzonzing mikolo tozo lo bakaka boy na konanyo na nanyo na konanyo pour contacter papa Liwa vous avez na posa papa Liwa a salu dédicace na nouveau film et zo banda contacter papa Liwa na plus 243 89 164 99 31 plus 243 89 164 99 31 bosa bobenga papa Liwa bokomela papa Liwa pona ba dédicace na bino na kosala bino ba dédicace na film ezoya vieux Jérôme ezoya grande sœur nanga propre na Londres mama pesa tango mama Charlotte Pigeon motema ya ye moko président Ibrahim Nzambe Nzambe na nyoso Nzambe ya Londres vieux nanga Didier Lomanga honorable Didier Lomanga papa Liwa pesi mbote les proverbes 31 Didier Songo papa Liwa ko lela bino mabe continue ko lobaka ka toujours pona biso kwa na leli bino mabe alors nga na bino tokuta ni mbala sima la prochaine film ezo ya tonto 16 tonto mwinga garçon série 16 mm mbote bele Aaron na bosa ni pete MC image na pointe papa Liwa leli bino mabe nga na bino tokuta na nouveau film tonton Jérôme nini tolobi na kati nini lobami na kati toko découvrir ngo ensemble ngai na bino na film ezoya kalate check.